passe un petit peu partout dans le monde, surtout faire le Congo ça. Hein. Je vous invite à faire comme moi et abonnez-vous sur Koulimedia TV, notre chaîne, et likez, partagez les vidéos et surtout restez connectés. Ngai nde Jean-Pi Pipina nyangala kata na dollar musenzi na diamant oyo bozo yoka ba audio nyonso ba video nyonso bazo seka ngai pona maladi nanga ngana botama pauvre na mama nanga pauvre a polisi ngana pasi ngana za mwana na kola na yolo. Mais tant que na monaki pauvreté le kaki na mama nanga azala kaka maladi na landi baninga to bandaki Mbujimayi après na kei na Angola koluka pour un jour na komisa mama nanga pe bien. Mais lelo vidéo na ngai oyo nazo yebisa bino eza ya suka ngai naza maladi. Nana problème ya greffe de foie. Nazana problème te na ndenge batu bazoloba nazo manje non. Ngai na lukaki mbongo na pauvreté nazo ba mbongo na somba bandako na Canada partout nazana ba bien. Mais problème na ngai ndenge bomonaki nazo lela na bengi muninga Didi Kinwani na mama Mbuya Angel pona yebisa bango likambo nanga naza nango likambo naza nango ezali po na expliquer ye lere tozalaka kosala msala na remetaki mbongo nanga na muninga Ignace Moleka na leki na ye Wivine Moleka. Bon, on a gagné au total 280 000. Depuis 95, ça fait 27 ans. Alors, le col a commis maladie. Deux hommes on a gagné dans la zalakana yeta boyete. Famille Moleka, eza famille nanga. Baza bande konanga. Mutunyon sabi nanga Pipina Moleka. Po papa Moleka, liboke alinga kinga mingi. Na maman. Soki na benga ki Didi Kinwani, soki na fondre, ezalaki po l'air, maman Mbuyi, leki nanga mwasi, na Didi Kinwani, j'ai vu Didi Kinwani après 16 ans. Na maman Mbuyi, 21 ans. L'air na moni bango, Pipina ndenge nini, ukondi boyi, bango ba fondre, ngape na fondre, nazalaka motema makasite. Ezateke nazole la pasi, ou ndenge nini, na maladi. Naza muntulere na moni baninga Didi Kinwani azolela ngape na bandi kolela mais les razo filmer na yebisi ye ndeko ko filmer te naza na émotion alors mais na yebaki teke akuchangai na ba réseaux sociaux mais problème nga na bengala ki Didi Kinwani ezali pona ndeko nanga Muninga nanga Ignace Moleka, ça fait 27 ans na pesa yembo nanga. Na ye tokende kote ka diamant nanga. Bisomi bale 200 000. Mususu tokenda na leki na ye na piscine na teki mbongo etikali 80 000 tozo bombelo na compte. Eza leki nanga Wivine Moleka. Eza li likambo ateke tobo ya po aza maladi. Toza bandeko. Ngai na koko mema Ignace ndeko na justice te pona makambo. Il faut kaka conscience dans motema malamu ya état na zanango po ba penser quand même na nyongwe umeli na misalisa na mona maya mwasi nanga na bana nangai madame Gisèle Pipina Lopez na Marc Olivier Pipina na Junior Jean-Pi Pipina. Bazala bien. Attends les autres zamba zinga. Quand même, nazala déjà na se faire traiter.
Alors, nasengi Nzambe a touché motema ya bandeko na ngai famille Moleka bapesa ngai mbongo wana pona kende kosala greffe na ngai. Alors babiloko nyonso bozo yoka eza bato mokili oyo bazoloba likambo ya JB Mpiana azaleki na nga tolingana fu soki na likambo na kotushe ye tanke na bengi ye te naza na likambo ya komandi epandeko na ngai te soki mpe alingi kopesa ngai akopesa ngai ekozala ya bino te botindika ye me ngai problème na ngai eza JB Mpiana te aza nga nazosenga famille na nga Ignace Moleka alembisa motema mbongo eza salite ya maboko akokolinga te nakufa parce que naza malade po bana na ngai Gisèle Pipina na ba garçon na nga mibale Marco Pipina na Junior Pipina batikala na pasi. Alors nasengi bino batu baya bavanda botouche motema ndeko na ngai Ignace Moleka apesa nga mbongo parce que likolo ya mbongo wana ya ayebi na perdre mama na ngai babotula ye lupango. Alors lelo nalelaka moninga na nga andi akenda afunda mama na nga malgré nabundalaki nateki biloko na nga gauche droite lere Ignace apesi nga mbongo na ngai te mpona futa ye parce que ye moninga apesaka nga mbongo na ye natindele na ngola mais likolo nyonso wana moyen naloba eza te pauvre maman akufa mpona likambo na nga mpo bakendeki malgré nafutaki 165 000 epa moninga na parke bakataka likambo nga naza na Canada bakati likambo par défaut babwaki mama na nga libanda babotoli ndako wana bateka mais Ignace ndeko na nga azalaki na mbongo na nga ya ayebi source ya mbongo wana tokendaka na ye na Daniel likolo toteki diama alobi Pipina totika mbongo oyo lere sebera akopesa biso nakopesa yo ofuta andi pauvre andi asa akufa. Alors pona likambo wana nga na perdra mama na nga naza mwana na botama nga moko nakoli na mwasi a souffrir na nga mingi ma pauvre maman azalaki kobela toujours mutu naza moto ya émotion mingi donc soki boyoki Didi Kinani ayaki epa na nga nakendeki epa Didi Kinani te eza epa na nga na Montfleury na ndako na nga nabengaki ye comme ndeko na nga lokola tozalaki na période wana aya ameka kobenga ndeko tovanda bazongisela nga mbongo na nga nakende kosala greffe na nga. Merci mingi bandeko na ngai boyoki kolela na ngai nalingi famille na nga mwasi na nga. Bonjour à tous, si vous aimez vous informer et savoir ce qui se passe un petit peu partout dans le monde, surtout faire le Congo-Ça, hein, je vous invite à faire comme moi et abonnez-vous sur Koulimedia TV, notre chaîne, et likez, partagez les vidéos et surtout restez connectés.